Ok. Inopé, hein? Je suis en train de l'utiliser. Ok. Pourquoi tu n'utilises pas le Bokoto, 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 Bokoto. L'air est grave. L'air est grave, peuple Yanzambé. Ba diaspora y a France. Ba diaspora y a Paris. Et pas y a ma fille bien-aimée, Claudine Diasuka. Na beau fils Nangaï Tresimbelenge. Claudine Diasuka, Yangoana, l'air est grave, l'air est grave, l'air a sonné. Makamuna Lobaki, Yango et Kokisami, peuple congolais, Botia, Temelisusu, Naboketua, Yambote, Nzambe, Aboketua, Yambazali, Nzambe, à vivant, Nzambe, à vérité, l'air a sonné, l'air a sonné. Le peuple de Dieu, l'air a sonné. Moment est vérité en moi, ma diaspora est à Grande-Bretagne, à Londres, ma diaspora est à Suisse, à Allemagne, à Belgique, Mbo Kanavandi, à Luxembourg, Hollande, Italie, Espagne, Danemark, Suède, Norvège, Canada, les États-Unis, pas papa Losso. Na beleli bokulaka ya lora sokoko ya lora sokoko HM hôtel de Monet. L'air est grave, l'air a sonné, l'air a sonné. Ba Congolo bazali na Brazzaville, Pointe Noire, Gabon, Angola, na Luanda et pa ya lora sokoko. Ba Congolo bazali na Côte d'Ivoire, Togo, Bénin, Guinée-Conakry, Guinée-Bissau, Guinée équatoriale, Bakongolo bozali na Kenya, Ouganda, Tanzanie, l'air est grave, l'air est grave, l'air est catastrophe. Nambo kanabiso Bakongolo bozola nanga na Brésil, na Chine, na Inde, na IRSS, partout Bakongolo bozola na quatre coins ya planète, l'air est grave, plus que grave. L'air a sonné de la délivrance. Les peuples de Dieu, les peuples de Dieu, les peuples de Dieu, l'air est grave, l'air est grave. Ngonga et Koki a tomi libéré, le koumouezonga et pas à Dieu tout puissant, tatan zambé, yotina yina messager na kata mboka, na loba vérité, na loba bosolo, makambo nyoso ba imilia ki yo tatan zambé, po ba kongole ba koki ku imilia, nga te nga zalo kola bango, na zalika simple sima yan zambé, lelo vérité monani, nyoso na polele, ezala bandeko ya kasai, ezala bandeko ya kasai, occidental, kasai, oriental, bandeko ya sud kivu, nord kivu, Kisangani, Kindu, Maniema, Bandundu, Bakongo, Katanga, Équateur, Kinshasa, l'air a sonné. Le moment de la délivrance, peuple congolais, l'air a sonné. Le moment de la repentance, peuple congolais, Ngonga et Koki, Tomi libéré, Tomi libéré. Nazoli sur le coup, mais pas Seigneur Jésus-Christ, RDC, les rois du Congo. Lokumu na makila papa Kimbangu, bitumano bunda ki yangonga papa nazo bunda, bitumba koko nangai noko nangai Patrice Emery Lumbumba, oya kufaki na 36 ans na mboka wana, bitumba ya Rosimu Kenichi manga, alobaki le peuple gagne, c'est le moment ba Congolais obozana Kinshasa bo gagne bitumba oyo, tozana besoin ya soulèvement populaire, Nzambe a soufflé à travers ya Betidia, Nzambe a soufflé à travers un peuple de Dieu, le kumuna papa allait molo tout le bagito papa tosi ton papi bango Floribé Chebe yana fini bamakila ya bamakila tout et kufina kasai na yumbi partout na quatre coins ya Congo peuple congolais na lekina leka très vite bomoni bitumba ya bana inikini lelo bana inikini babundi na tini nzembo nzembo na tamboli na kata université mobimba ya inikin bana inikin babenga kinga babi waya mbo lendi lelo to kotelema pe lelo ba telemi ba soda ba kotiti na kata ba om na bango ba beti ba bal reyer ba beti ba masasi ba beti ba bal reyer
nakata inikini lelo pe bebi senga ba continue lobby tozo senga na bino bana ya ISTA butozo senga bana ya IEC Académie des Beaux-Arts be université Maloula protestante université catholique c'est le moment pas que soit sur ce école na Congo il fait qu'on dégage to comme na année blanche ya école bana inikini. Merci mingi bande kunanga bo continuer ba koki ku milier mboka na bino ndengo na te bino bo vandi ba rubero ba rwandais tout premier ministre ya justice Congo ekei Congo ekei betija ya inikini sa université ya Bandundu ya Équateur na Mbandaka bozozi la nini université ya Lumumbashi ya Kisangani ya Bukavu betija tozala besoin na bino année blanche Bobi misa peuple libanda betija bomona na mboko nani Thaïlande Hong Kong betija nde moto basala ka révolution soki bomoni na Soudan ezali betija soki bomoni na Algérie ezali betija soki bomoni na Tunisie na Burkina Faso na Egypte betija nde moto batindi ka masse betija inikini bravo boyoki message na ngaba ndeko na ngai merci mingi na betija ya inikini bolanda image pa ya Claudine Diasuka et pa ya Tracy Mbelenge bolanda félicitations na betija bo comprendre que l'air est grave l'air a sonné c'est le moment de la délivrance peuple congolais y aucun pays du monde on y évanda na bazana plus de 10,000 hommes ba bundakate oni ba sala ka mayuya ba tsoka ba korta na bango bozila ba étranger mokote ba ko libérer bino to mona ka le 4 janvier ba belge ba anglais ba américain ba zala ka na kata complot ya ko vanda na Congo 80 ans ko piller Congo ko kata ba koko na biso ba boko me bande kuna biso ba utaka match ya vita na mikado ba yaka pe na meeting ya president Kasavubu mboki zalaka libéré betida ya inikini bo continuer bana inikini ane blanche bo benga na ba professeur ona bazali ba corrompi eta ke to délivrer mboka te eta ke boko mi libéré te to continuer na 21e siècle un petit pays comme le Rwanda Uganda ba yeko s'installer na mboka na biso ba piller richesse na biso ba komi ko manipuler ba congolais autobundaki na bango bitumba babadaki kolobake ba twana baza ba rwandais bo mona makambo ya zoba ya mwana mobali oyo Félix Tshilo bo tsala nga tembeli susu etali baba to IDPS bo tia tembe na ebisa bino ndeko na bino ya village ba tribaliste oyo Félix Tshilo la teki Congo yena mama Neymar Bocha kite me bosuki wap. Bozali mire boza bandoki ya Congo. Bandeko ya village, ya province, ya Tshisekedi, Tshilolo. Bozali bandoki ya Congo. Pas tout le monde. Pas bakasaye toute. Mais majorité ya bakasaye oyo. Baza ko souteni ba Rwande. Bolo balisu bolo batki. Wo. Boketu. Bozo. Et puis videye moko ba sali wana. Oye zotambola, babi mwaya mba lobi, wana na salaka yango, tango ba pesa kie, akoma na presidansi ya oya kia jeval, o ba salaka renyo, na lubaki, c'est normal, tango toze esprit moko na bi, otouche, ndekunanga, otouche ngay, metanga traise, na osali na kuzonge la bitumba, na kuzonge la bitumba okenda zala ki zoba Félix e zoba Félix e bourrique tilo lokokufa mabe yona ba rubero yona ba kameri bokokufa mabe na mboka wa peuple congolais IDPS ganga ki IDPS lobaki bateki mboka nga na zoba ke Félix a lembong na zoba ke kameri na Félix va payer 3 millions. Félix, si tu le babane, qu'on foute 50 000 dollars et pas à Barouane, dans bon gage, Kamine. Les lotos, ceux qui ont pu bino, bah, Congolais, bah, aveugle. Yo, naïe, kuna, bouza, bah, aveugle. Bouza, bah, aveugle, bou se repentir. Bande quoi, village, y'a Félix et Tshilolo. Bo tekimboka, bah, tribaliste. Bouza, bah, ndoki à Congo. Bouza, bah, ndoki à Congo. Les lobos, tout anit. Boloba lisusu ba itan liban. Boloba.
Vous croyez que bino boko kangabi soit un otage. Vous croyez que boko zwangai bokangi munoko nangai mabele wana ezali à Dieu tout puissant. Le créateur de ciel à terre. Na kubanga moto moko te. Na kongona moto bangi sanga zate. Na zale kela mo ya nzambe. O nzambe apesye force. Ma force il vient pas de moi. Ma force il vient de l'internet. Dieu tout puissant. Ma belle on est allé à ma coco na biso. Ba koko na biso ba sacrifice ki vi na bango na mamboka wana ba kati bango maboko likolo a capture Équateur oye tonga miba oye tonga Jekamine oye sala ki ba raigno so wana kubanda Lumumbashiti kuna ba Congo Kinshasa pe lelo peuple congolais bomoni ndenge ba tribaliste oye ya famille ya Tiseke di Tchilolo elongo na mama Neymar ba ndoki plan na bango zala ki ba poignarder peuple congolais ba na inekini bo continuer classe ezali sous terre année blanche batanga ka occupation te ba français batanga ki na occupation te ba ndeko na nga ya inekini isa iese ndenge ni mino betidia ba frebi mino na ba corruption ba tona ba zo piller ba millions de milliards de dollars le Congo ezali premier pays riche au monde le biso moko tozongi si Congo dernier pays pauvre, 685 000 pays, nakatamoun, tous sont les autres derniers pays. Peuple a zo défamap, tous en autoroute, peuple a zo souffre. Bongo lelo, batoyi de pes, kamero ya outi kosomba kote a Delvo, kamero outi kosomba sundako kote a école militaire ya Delvo, et zala ki centre mona bosari komonango, outi kosomba ndakwana. 1,800,000 dollars, Kamere, ou tu ko soumanda ko ya 1,800,000 dollars, ezala ki kote ya formation militaire ou ya devo na boyebi yango, complexe moko ezana na bosani komu na mbabi so alinga tonge kol, bomo na nenge Kamere zo sakana na ba Congolais, mutu moko bo nyama moko bo en Burundi aye na mboka na bino aye na maloba serpa azo sakana ba Congolais ba propre fils ba komi kota la Kamere Kamere ali akamani ya Congo na ba Rubiru na ba Zoe na ba Janet Kanambi Congolais ni na koma chef d'état na kata Rwanda Congolais ni na via Rwanda akoma chef d'état major Congolais ni na koma ministre de justice na Rwanda Congolais ni na koma procureur na kata Rwanda. Congolais me botala lelo. Congolais ali envoyé na un petit pays. Ba vandi ono ke ba Alexis Tambo e Mouama bazalaka ba d'origine. Ba infiltra ka biso depuis maréchal Mobutu. Ba infiltra ka biso peuple congolais. Tozalaka infiltré. Donc il fallait que tous les canaux prévus. Parce que mboka ekoki ko tambola na infiltration te. Tozo mona ba américain, ba russe, ba anglais. Soki ka ko infiltré américain ou bon infiltré russe. Okomona ba ko dénoncer yango. Mais congolais tout. Azave. Est-ce que vous êtes aveugle? Yo. Naye. Vous êtes aveugle. Oko kontine ka bu zoba bu na vina yo. Tata abana mandefu ibele zoba. Tata abana masanga. Peple ya masanga. Peple ya distraction. Peple ya distraction. Jusqu'à quand boko comprendre. Jusqu'à quand boko fumwama. Jusqu'à quand boko mona. Jusqu'à quand boko se repentir. Jusqu'à quand boko se réveiller. Réveillez-vous la nation de Dieu. Réveillez-vous le peuple congolais. Bolo mwana dimension, ya distraction, ya ba idolâtre. Tout ce qui wap. Na mena na ma ipo, journal l'homme ya makas. Ah, le lo, c'est la vie. Yo vani na ba café ya Belgique, ya France, ya Londres. Ozo mena masanga na moi. Nga waya mouna meli mai. Na ki so pasi li sous. Oko zonga na bar ndegini. Ponga melaka nanga masangate. Na sepela ki feta mwana. Si normal. Mwana pesi nga ba diplome. Ya bui na vina nga na zwaka ngote. Ya mwana bagini. Non ya loga sokoko. Ede biso yango ya loga sokoko. Eda ki biso. To sala ki feta mwana. Mengai. Sigareti te. Masangate. Basi te. El boko zwangai wapi. Ad.
omoni yo na kobenga kanga na video te ngai na ngaka ba video te obenga na video po piegenga kobenga kate télévision na ngai za na katanda kwa na vani na kiti bokoto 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 l'air est grave l'air a sonné nzamba tombolinga pourquoi à comprendre que wayambo kokene be pa ba gauche à part FM et parler qui n'a Fabrice na PDG Mayala autres autres mais nazana kata télévision awa bazuna na na quatre coins à planète oh nzambe merci Korta na biso salama ata bobomi bande kuna biso bozo boma bande kuna biso quelque part réseaux sociaux salima kam quelque part réseaux sociaux moye bokata ngai zate bokata nganani yango peuple congolais le peuple de Dieu tosuki wapi boyebisa ngai bino mutu boyebisa ki botike la chilolo ta botala afana kota na mozindo na ningi bola kisangai place Félix Tshilolo a gagné à qui élection na ningi na bola kisanga ba congolais ba congolais Brazzaville ba l'équipe sonne un esprit boy to bané kola taka pantalon na mabela ta la ba congolais ba tela nzoka netoyé na biso le côté mama ba congolais peuple ya ndenge nini sambe na kai. Quelle sorte ya peuple nzambe na ngai ya loka sokoko na lo bana monoko nini po peuple ya yoka yo na ye na ikuna boye bisangai Tshilolo a dir a dirije mboka na ndenge nini avana kota na mozindo boye bisangai bino batribaliste talande kuna bino ninga memi Congo talande nga teki mboka talanenga samwe este ka e este ka mutu munene lokole este ka vide vide yango yona mama na bobo makiti sekedi botaki te meke Félix a bomaka tisekedi te yo mona biyo dotera moto ilunga tisekedi azwa ki etake ndeko na ya village osundoli na mbeto koko ma ministre a santé peuple congolais boza ba vegle Bousa ba vegle, ba vegle, bousa ba vegle, bino ba congolais, hein? Bino bandeko ya village ya Tshilolo, docteur Ilunga, na complicité à mama Marc, na Félix, ba boma Etienne Tshisekedi elinga akufate. Président ya Tunisia Zali, akutu mokola Tshisekedi ya bano tambola ne makasi, ba cheveye. N'information dans un ba tout faille na kousse, ba tout faille, ba boma est très vite pour ba sala Joana, ba tindiki Sami Badi Banga, ba tindiki Félix a tindika ki Sami Badi Banga, pirie, et puis, aiko tindika Bruno Tshibala, Paul, ce Paul Kapita, Félix Moutatia qui est ministre commune, Bazo Bindala. Donc, groupe Batumoro, Bayena qui gangi, ba gangiste mbo kanabiso, ba influencé Batumazo Boma, biso ba Congo. Bambassade tout est copé la moto. Bambassade on y fait pe la moto, ya France, na Belgique. Tokozala humilié jusqu'à quand? Tolobina diaspora place to fumba mimoutou. Tokozala humilié jusqu'à quand? Bambassade ya France, na Belgique, fait pe la moto. Toko otika ndenge wana te toko kiko otika kongo ndenge wana te ezaka katolo baka wo te ba reporter bolingina na libere kongo soki biso moto utilize fiziki te lokola ngana na moye ya poto libanda na kutushe ba batiment administratif bokosa ba ambassadeur tu boza bokosa la te libanda biso na mino bitumba ba kongolo boza na Londres boke na ko bloquer ambassade ya Congo o ya Suisse ba bloquer ya France ba bloquer ya Belgique to bloquer to mona biso na bango boko sala te ambassade ko sala te to za ko reconnaître bino te pe to ko reconnaître ka bino te to ko ki ko tika mabele na biso na bavante mais ba ventirier ba ta chèque ba ta bate ki bang ba ventirier peuple congolais boye bisangai Tshilolo, Tshikololo, les corbeaux, et là, azo dirige quoi? Na moma oyo.
Naibsakibino. Parlement, na maboka Janine Mabound. Motan majorité. Po, kana bakedaga élection te. Bakenagi batou misatu. Tango Shadari. Bache ete, d'où majorité konza la ayete. Bakelena président Eli Martin Fayulu Madid, le président de la République démocratique du Congo, élu par le peuple congolais. Malgré conditions zala ki a mabe, peuple congolais bana inikin babima na mbula batali ki entre Chilolo na Shadari, c'est moins ba pona mona mboko aza intellectuel, ya ana bonzambe esprit, aza na bolingwa mboka, bakenda bo Chilolo asa yo kanaka ba comprendre ke soki ba te Shadari mote kopela na Congo pour na ba kote sa peuple congolais na libulu ba vie Félix Tshisekedi ka ba kon totike la omone botike la ki omone bo tutani. Peuple congolais, bazo, bazo, bae, peuple congolais, toteki Congo. Naba pasteur, naba musicien, bando ki a Congo, boteki Congo na bino, mongo na bozui, ma pasteur. Walesa, Kakenza, Mamba Sikatenda, Denis Lese, Marcelo, bino tout ba Micheline, ba Moïse Mbie, Gege, ba ma. Patrice Ngoy Moussoko, Boib Sangai, Boko Kenanango Wapi. Tout est vanité de vanité. Boko Misi peuple congolais bilanga. Ba prière à l'okuta. Et ça a délivrance. Jérémie Abundaka a délivré na Ernae. Moïse Ayaka a délivré qui peuple Israël na Ernae. Josué a ke a Bukimira Jericho. Peuple Bakoti Kana. Abraham a loukela qui peuple Israël. To bete la bino suko ba sali ya nzambe o nzambe kitisaki na mabele ya Israel par rapport wa bino boganga kakombo Jezu anaza aza o ya tambola likolo ya maite nono moto akutani na Jezi akolinga corruption te akowela ndako te akowela voiture te akowela lok moto akutana na Christ non peuple congolais bo fungwama. Beaucoup t'as dit la boque tu vois y a besoin fongola bino boy bon profiter d'un gros fongola na message peuple congolais tango Esther Adassa azalaki nanda ko ya Mardoché ti missionné ko kaki moi si ya roi ya pes a BBC bakangi bana basi tout bazalaki na gros ba memi bango na pes tango Nzambe prophétie. Po maloboto lo baka yango nde kokisa nzamba ko akolobe na nzetete nzamba ko utilize kabato moto moko azolo ba po ekokisa me Adassa kenda ka mission ami bombaka ami bombiti na sukota ngonga ekokaki ayebisi mobali na bite nazala ka muta pesite nazali juif comme na nga Esther alobi identité nae abitala ozomona te mobali na ngai ozomona te loko mobali na mona ki betoile okende ko nayo akoma ki pe premier ministre o banay ko dirige armée ya pes azala ka pe juif mais lokola Esther Adassa azala ki na promesse ya nzambe parmi bana Israël asovaka nationale Daniel bakangi bango bakena Daniel bakangi bango Daniel bakangi bango baké na Babylone. Quand on dit Babylone, pour ba passer ba koma ko graver bino po bo mona kango so paradis. Babylone ezali Irak, mboka ya Saddam Hussein. Ba koma kuna bana Israël ba isalaki na bohumbu kuna suka na yango. Lokola Nzambe alingaka Daniel. Daniel azalaki un homme juste. Nzambe alingaki elongo na bandeko na ba boyaka kufuka mela meme roi ya Babylone. Abasopela ka bango essence na moto bazika kate po Jésus azalaka na kate moto azana Jésus abanga kaliwate moto azana Jésus akufuka mela Hérode na Farote nenge ba pastero omona wapi bato peuple congolais zo sala voix bango basangani bazo soutenir pouvoir et occupation ona Bible balobi mopa ya koki ko diriger binote libota mosu se ko dominer libota mosu te mais nation ya Rwanda un petit pays
Et ce loboko na ngai ba kota na Congo ba infiltra bino bino musala peuple ka kubina ka bibina bina kotala ka ba théâtre ba mitakala ba makambebele bolingi eloko a vérité te mais bozo préféré na mitakala tala bino na boko mama na ngai Sodome et Gomoro peuple ba kobina na tour de Babel bokobina minoko woku woku ya mona lié awa na lingi bo prouver ngai bo prouver ngai bo la sangai. Félix et Chilolo, il dirige rien, il contrôle rien, il maîtrise rien. En blanc ou bien en rouge ou bien en noir, Félix Akanaki, Martin Faye, Félix Bolim Sangai, Bapel Yabana Inikin, Bana Claudine Diasoukana. On a bana inikin de konanga bolim bisangai l'air est grave betidia bazo benganga yawa grave ya lora sokoko betidia bazo benganga bokula ka lora sokoko betidia bazo benganga bato bazoki ebele bato bazana ba l'hôpital bakangi bato ebele basoda bakotitina ba chambre ya betidia bakotitina bana inikin année blanche isa bota jusqu'à bato ne fi ba dégager Parlement ya Kanambi, Sénat ya Kanambi, ba gouverneur ya Kanambi, Premier ministre ya Kanambi, majorité ya ba ministre et tout ya Kanambi, place ou la kisangai, ba Rwanda ba kei, ata bino moko, est-ce que ba occupant ba kei, ba accompagnateur, ba tout ba tangisi makina na katambuka ba kei, ba yaki na Mindouki, fe ba kena na Mindouki. Ya mwana feto soutenir général ya kotumba ba kongole fe bitumba ebima to kanga bambasa soyi kosala yango te bientôt nga na kosala ngona la kisabino kinaza mobali na koki kolinga pouvoir na bangone salata ba ministre ba sata emote il fe bitumba bango pe bazanga bambasa de libanda wa ba diriger mboka na ka kuna ba to bazindo nokola bino bobozo mona yango toza ba meme o ba mouton. Peuple congolais boy bisangai toza ba meme ou bien ba mouton hein bande kunangai toza ba meme ou bien ba mouton toza meme ba vegra na poto batambola ka bango moko asimi nzeta zoto mais bil yona yena yekuna tozo tala yona yekuna bozo yoka yona yekuna bozo loba. Toza Boyeb Sangai Chilolo, il dirige quoi aujourd'hui? Félix et Chilolo, il dirige quoi? Mona ya Marte. Pour famille on a tout respecté à côté. C'est fini. Famille Tshisekedi, comme on a bino bientôt, et qu'on disparaître. Comme on y fait, n'est-ce pas nous encore les peuples congolais, n'est-ce pas sali peuple congolais, Félix est comme on a vu nos éco disparaître, na kata ba fleuve Congo ya ba zamba Congo ya moi ya Congo ya mon peuple ya Congo ya mbula ya Congo, comme ya Félix est Tshilolo, il fait disparaître. Au pire Seigneur Dieu tout puissant, malobo na zoloba. Ce qui est Nzambe, ce qui est véritable, Nzambe confondre ngai. Mais ce qui est Nzoloba, na kataker, nanga makambo Nzoloba, qui est vérité, Nzambe, bana yinikin, isa, iese, nazo zongi la kaka. Botanga di sou soute, boko zelo kote, boko zoba boursite, boko zoba bisite, nege zawana, kanambe akotika Félix, ta. À salata bien que bon mon à côté qu'il était à zali dirigé na télécommande ya kanambe na rubero na rubero n'est-ce pas se prépare au moment où tu as la distraction par rwandais bas se prépara bas côté ça bas mercenaire bas se prépare loba bas général na biso loba bas soldat na biso au baza infiltré. Bah ça là quelque chose. Poto longo na bombu oyo ba militaire congolais bobo baki bozali na botanga ki classe bo protéger ki serment bo lobi bo battre la intégrité territoriale ya mboka na biso
boko batte la ba frontière na biso boko batte la biso peuple congolais bo sala ki formation en Égypte na Israël na États-Unis na Belgique na France na Angleterre bo tambola ki partout ba militaire congolais mobuta tangisa ibino ba classe na mbongo ya Congo bo banai ko lobuto ya na ba béret rouge c'est tout ça qui n'a pas béret vert tout ça qui n'a pas groupe armé andenge na ndenge ba titero bo bané toi qui n'a tout mais jusqu'à quand ba militaire congolais na dimaso moto moko bo illettré a komisi bino a genoux général Etumba alias général Etula général Etula aujourd'hui ba faut oyebi bien que ba rwandais bazana mais au vandu au salé loko moko teti au longwe général Kalumi Olula Mbongo au kanga peuple congolais en otage général Kalumi pas à la guerre rwandaise à pas battre yango kana batindi na risi azo formé ba mercenaires ne kana bazana azo ba militaire ya risi ba risi mutu ba koma ko sécuriser tout qui a commis milliardaire tout qui a contrôlé a contrôlé biso na ba chambre na biso na ba sembeto do pongi na biso ko tambola na biso kana ba contrôler biso tout mais kana mutazana dernier mot c'est le Dieu tout puissant tata nzamba zana dernier mot na mboka wana aponi pe ba oyaye bo ba kubunda bientôt naza ko senga na ba soda ba militaire ba général ba lieutenant colonel ba colonel ba major ba jida chef ba jida première classe ba caporo binoto bola pakandai boko batela biso mais le lobo koti na inikin bo beti masas ba bal réel bo bo ma peuple wana ba soda congolais na ebite soki zaka kabino ba futa kabino te soda tu ya se bozana salaire a $60 92000 francs congolais c'est 60 dollars ame bana na bino ba kotanga mokolonini na kakokolo boko ma chambre moko bato bazaso iwiti buti bokabola kaka botaka ba maputa boza komona ndenge ba emilie bino ba soda ya kakokolo bande ko bozana Europe na Afrique ozana ndeko ya soda bobenga bango na téléphone bobenga bango na téléphone bo bisala ngo ke l'air a sonné l'air est grave plus que grave c'est le moment de délivrance ya peuple ya Nzambe ya mwana peuple congolais na le kakia wa ya lora sokoko pona fungula peuple congolais année ozali année blanche Félix Yewana majorité ya ba ministre za ya kanambi botala batembele batiana ba robeta ba cheque awa to bote congolais to akokoma ministre akokoma PDG mais na condition nini do bato bazo diriger Congo za bato baza na mafia bato ka ba José Makila bato kanye na mwasi moko boye Kamere a parami da uti ko bala mwasi moko comme ne zizel acheter pe na appartement na bana basimi bale Kamero kokufa mutu mortisere ya Yamaya. Mutu elenga ka Burundi oyo. Kamera zali Rwanda peuple congolais. L'homme le plus dangereux. Kamere ava komana zalaki na 26 ndako. 26 villa. Ate ki ba ndako yena mama bana na ye. Merci na bande kwa INC ou ba pressinga information. Bazo continue kope sa biso information. Kamera zalaka na 26 ndako. Akuluki ba problème babanana amida longwa 1999 Kamere wana babanana amida depuis 1900 tanga amida zana ndako ya jibe amida bimarape na Kamere azalaki na vesinda ku banda ku kune koma bakoma kotia ba photo abato Kamera tiki ka kombo a mwasi azu photo ya bamida bati bateka banda ku wana lelo Kamere aye aza kusoma ndako do Kamere selon magina bango po Kamere aza pédophilie Kamere pe aza pédé abimana musicien moko bientôt là
yo mizizo wa munoko okosuka chali su makelele mbalao na kutanga kumbono na kusambu isao mwasi ya Kameri. Kameri nenga zana mwasi ya Jose Makila yokozuna. Azali mwasi leki ya Kameri. Kameri abimana leki na yowana. Anyata 4 letra. Anyata yangu bongo ba mama moko na Brussels ba mama akala. Ba mama bo sila Valère. Lelo moto nengo na bateki kongo na biso boko toza ko fing me bino bo bumi pepe kongo le boza ko bom ese bino biso na moto kanga na ko respecte bino ba mama ya be kobo ba mama ya ba lula mbongo boye ba ko bomba te na vi na bino baninga ba kenda ka machine baninga ba koma okena ba Dubai ba usa ko bote ka fufuti eh boko magaga soki mo moto bonga na mbonga lati si bino ba triko alati bino maputa bokaboli tro lokwa bolula makelemba mama makelemba monde sataniste ezapamba te vous croyez que tokobunana bino na Belgique tokotala biso na bino vérité za côté nini soki bino boza na vérité bogane bitumba oyo soki nzamba za na vérité mabeli on esale makina liloba nzambe c'est l'esprit Nzambe alobaki ebandeli ezalaki liloba. Na français na bino okwa bolula français babi okomansema ete la parole. Esalemaki na moto te ki bokozwa bato bokolakisa bato ki bino bwa bagangi lokwa bolula mbongo epi ba mama na tu bazala mibali misato mine mitano moto basambo mwambili bwa tsomi. Bozali bandoki bandoki eza na bitumbo tout obundi. Vous croyez que quand ba congolais ba pèse mabela monsieur toi la mabela Belgique ils ont arrêté malgré n'a profité bana batanga classe ceux qui le nombre quand les a dit na kozwa bana na ngatu ba na kozwa bana na ngaba tout ça na Congo bolimbisa bato bazobenga hein na kozwa bana na ngai ba ke kutanga na Congo ngana yaki mission na yaki mission il fait na réaliser film ya mumuni bandeko ba mama oboza partout bo tangi saba na classe bo dialoguer na bana bana boyo ka ba para bo tika matoi milai bo tika kotobola ka ba matoi ba makambebele bana bo profiter na technologie bo mona bana ba ya ba juif bo mona ba ndeko na biso ba marocain ba algérien ba profiter na mindele Romona soki marocain du place anda kwa ko pesa bande ko le banda ko bazwa ba social tango biso to bete la ba pasteur alléluia alléluia kuna ba marocain bazo pesa romona o mambo van otika ka na nda ko 1800 osaka démarche te hein lolendo apamba yo ana saki saki koma ka bo bibisi soki 8000 osomi saki okomaka ngonda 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 et c'est ça que donc le tika ngona mo pété ba openso combien ça fait distraction baninga tu na ba Guinée Conakry na ba diaspora presque belé oya Afrique yé bande ko boli misanga ba to zo presse nga kanda ba zo mo ki na zo kata ma zo benga nga kaka yango mona na nga Claudine Jasuka na Tresi Mbelenge na papi gen to lo bela vie ba image oyo bo partager yango ya loka sokoko na yakipo na te ya peuple congolais ki Félix ya Tekimboka c'est le moment to mema Félix liban soko tie makolo awa chilolo soit no batate ya bali na bangombongo batango pe babela ka to mona ki na Olivier Lembe aya akatanga cercle moto so okangami olali Olivier Lembe yo ala ye metango motazo bela Olivier Lembe mona na kate Olivier Lembe, kota kana nanu na ba mama yemo, Olivier Lembe, sala tour ba l'hôpital à Congo. Ozizwa batona théâtre, okoti na ba mama yemo na ba pédiatrie, na ba local, omona nde motazo kufa pona 5 euros. Yona denizo ya rwandaise azalaka, elle soignait ya moi ça ba chèque awa. Rwandaise. Olivier Lembe kena na pédiatre ya Kalembelembe. Olivier Lembe kena na l'hôpital Bondeko ya Limete kena na Bangalema soko sisi wana kena l'hôpital général ya mama ya Bandundu ya Bakongo ya Équateur ya Sud Kivu okono mona ndenge kongola zo kufa pa zangi chasse ya mai
Mais yo li vilembe, loko bo comprendre na bata théâtre. Na bato musu bazo ambrouya wa, bato musu ba foutie ka mbongo. Po balobi ke yende botala ka emi. Enta ba embeli mino ba bêtise. Ah, la Xabino Bakale, et Tabino Tubo Kimimba. Oh, peuple congolais, mais Yozana Moasi Nakatandako. Yozana Mobali Nakatandako. Ndengini yo, mais Moasi Mobali Talamo Moasi Nasukoli, ou Pakole Mafuto la Moko, mais Bozo Ningaga Batta distraction. Peuple Moko Yabe Kobiste, peuple Moko Yaba Kindumbiste, peuple Moko Yab Satan Anamutu, peuple congolais, Yozo Talanga yo. Naye bo se repentir. Bo se repentir, bandeko. L'air est grave. L'air est plus que grave. Mboka ekei. Peuple congolais. Bo prier pour na mabele na biso. Nzamba yo ki na biso mawa. Bo prier pour na batute. O azali congolais. Sa la prière. O lukola ba papa kimbang ba mama no sanjo ba mama ki pa vita bazalaki ya ngomona nzamba zora mama ano sanjo ta na basango a matali kulu ko prier pona moto te ko prier pona materiel te ko prier pona ba peso te non mona nzambe nzambe ne muta pesa ko obligé nzambe te tika nzambe peso na tana yo omone bele ba ko bela maboma ba ko mona bata maboma e bele d'ici là parce que bazili ta nzambe te. Bato ba Congolais ba zo zilata nzambe te. Ba passer ba bimisere mino système e mosusu. Na technologie. Ba ye na ba machine à banque. Ça fait, mo yo ki meli sou se zate. O lo ki ma ati gangi a passer a termina porta bi machine ango tia. Yo kuna mou. Pek. Bozo so ma banda kwa ba pasteur, bo bongisi ba pasteur, bato bazo te ya bino meme makamba kongo. Israël e bonga. Bala ki sabino tel vive. Vous croyez que Jésus za na Israël wana? Jésus a yapo na mokili mobimba. A yapo na nation mokote. Jésus lobi, église za batimate za motema na yo. Ola la gandenge nini yo. Ola muka gandenge nini. Otambo la gandenge nini. Eza place bozo lukakate Kongola kututani Kongola tutana ebi so eloko ya lingite Kongole ba tutani eh? Kongola zo kukwaye ke soka kepa wade savite azandambete azaluka yo azalaka komersa akuma komersa fight mutubusa zo mona ke soka amoni wale satako lalate idolatri soka almoni martilo tako lalate idolâtrie. Soko moni soko akula la te. Ba Congolais ba komina idolâtrie makasi. Ba père de foi. Ba père de bonzame na bango. Likolo ya ko adore bato. Bato wana ba kusala rien pona bino. Peuple Congolais. C'est le moment de repentance. Bo repto se repentir biso tout. To lingana na ndenge ya solo. Na bolingo ya solo. To tika makambo ya ba en. Bolobi en boza omi bulisa bino ba Rwanda ba komba milliardaire ero kamera zo lala na ba dollar etoninda ko amida zo sakana me amida okukufa mabe obi yeso lubani mwana mutu ya mbongo moko na Israel tata na kufa ki atikela ki bomengo ibele alandi Jesus Yesu ngana lingina landa na landa na za pemeno yoka Jesus ah olinginga oza pemena nga meteka nyoso bina teka bi teka biloko yo za nangwana olanda nga ba melanja ka 2 mètres te il fait bon pona ou bien maître ya esprit ou bien maître ya chair ba to na to somo na ba pasteur ozomo na ba musicien ozomo na ba bilanga na bango za ndé peuple. Mais Jacob a salaki bilanga. Isaac a salaki bilanga. Abraham a salaki na bilanga. Papa Kimbang a salaki na bilanga. À l'époque, avant Moli Moya, Papa Kimbang a baneko sa kota mafuta. Basali ni nanzambe ba yangana ba élevage de peuple congolais. Élevage est commandé peuple congolais. Ba serpent. Et puis balobaka très doux. Yo kalisi ne vérité. Te! Moto ye mokonda komi libéré.
motoye mokonda kusala repentance, motoye mokonda kulungwa mabe, peuple congolais to telema poto sauver nation ya Nzambe. Peuple congolais to fukamela biso tu Nzambe na bandako bo fukama, bo lele la Nzambe, ayo kabiso bato bazali. Oba ko libere Congo na er na bango o Nzambe te mais bo sambelo bin bo senga Nzambe pardon ba congolais ya Belgique ya France ya Suisse ya Londres ya Canada bo lele la Nzambe bo lele la Nzambe bo senga e pardon ba de ko bozana Kinshasa bino tu na lemba na matete monga fula rompo engaba cité verte Devo, Ipen, Misa Pigeon, Kitambo, Bandal, Selembao, Bumbu, Giringir, Kasavumbu, Yolo, Mombele, Limete, Kingabwa, Barumbu, Komina Kisasa, Komina Lingwala, Gombe, Mototo, Al Afouk, Asenganzambe, pardon. Soki bo senganzambe, pardon, boko kanzamba ko bimisa bino biloko moko na motema bu boko bima lokola banjwe pe bato wana ba kokima bo se repentir bo senga bandeko ya Kinshasa pe Congo mobimba bo senga nzambe pardon na mai mabe otosaliye tosali nzambe mabe mingi ba congolais to komisi bat baninga na biso ba nzambe nzamba lingaka idolatrie yango moni nzamba tindi ba Rwanda po ba beta biso fimbo po tozo po si Rwanda na pa yakite peuple la ngati kala kana ignorance maler na biso ya po bande ko bakufi ba Rwanda ba yeba bomi ba millions de congolais mais lokola to fungwami to fuka me to tambola to le nanjela lobela nzambe nzambe pesa nga makasi Nzambe na sandi, na komi ya yo, na komi ya sika. Se sonne bitumba yango tozana yango, yalo raso koko. Obima ki libanda, nzambe apamboli yo, nzambe alubina, pesi yo gratuit, pesa peple gratuit, pesa bandekono gratuit, balia, bravo na yalo raso koko. Aide batu kili kili. Eh? Yalo raso koko, aide ba musicien wana ba... Tout oh tout bakita kangula ya lora sokoko apesa bango mais les saki bango asombeli bango ba jeep apesi bango tout mais mbongo bakabaka mbongo po sala misala ya mboka bakabaka mbongo po bundela mabele yango lora sokoko du de soabi non ndeko nanga obundi ebele ngai na koti peuple mokondi officiellement na ko soutenir yo elongo na bandeko bozali na peuple mokonzi na ko soutenir bino to komemali motoma obanga liwaza te do bato bazobo mabatu biso to banga bato obanga bino te bona nguya moko likolo ata Tanzambe te eh buzala nguya moko te yangwana ya lora sokoko alobi wayambo ife to mema makambo likolo ndekolanga bitumba nini bolinga ka soutien te Boko selinga makambo boko tswa salibo ya nzamba zoma pe bomono to nzamba ko matisa ngati na trone ya Congo peuple congolais bwana tembe tata nzambe bwana tembe oya zana tembe ko mona yango boko mona ke nzambe asa destin na ngai zalaka na maboko mutu te nana ngoe bakile loke ndeko na ngai ya loka sokoko oui aibiki wana za frère na ngai Amona nga na bitumba alukanga pe sa fait longtemps mais ngonga ikukaki to kutane nande kunanga loka sokoko na kolia o to akopesa nga na kozoa c'est mon frère po aza politicien te aza député te alukavi na ye ya loka sokoko moitié angolais moitié congolais alukavi na ye alukana 5 bateaux de pêche na Angola Atongi botela mine pa zoto nga pemeni ya Afrika ya bokomona yango. Aluki vi na ye a resir vi. Soki lora sokoko a souteninga. Mabe ya yona ye mabeni yo. Oza soki general, oza soki yonani. Natike li bino ba politise. Po oyebike politise na sobele nga zwa yango. Oyebike be. O politise na pese bozwa yango bozwa. Bambongo na bino ba makamu na bino ba makila bozwa na kenanga ipande kunanga lora sokoko pe bokomona
Oh, tu y as roulé sur quoi ou ça pour un gars roulé que ça peut prendre des habits. T'as la verre, y a roulé sur quoi monta sombre la kingai. T'as la éloco, roulé sur quoi monta salé la kingai. Pour un inaliate, na colia bon mengan de kunanga na copo et outil pas en zambé. Oh, y a sur quoi ça en zambé. Pour papa y a sur quoi, na maman sur quoi, bazalaka mokonzi à prison. Ya vila mbanda kana ikongo wasa. Ya loga sokoka koli na justice. Alingaka eni, aebi eni te. Via loga sokoko banda bo mwana na ena kongo na mbanda ka ezako kaba. Obeba ka bar moko Coupe du Monde. Coupe du Monde ezali ya ser nanga meje yombe. Abanda ufutra kuna pa bala kile kia ya loga sokoko. Do, ba loga sokoko na baluki vi banda kala. Lelo ala resir vina e. Assommer la boque, tu n'as pas le temps, on a un coqui. Pour l'année, ma passeur, coup de bozo, c'est que c'est la 1 million pour sommer le bambanda. Bateau, coup de bateau, mafia, bozo, sommer. Bongo, boque, tu vois, un bozo, il ne connaît moko. Moté, mané, béti. Abino, il fait la soutenir, bitumba, pour y aller, pas zomon, c'est un visionnaire. L'aura, ce coca, ça visionnaire. A ça, comme on a dit, moto, on a ça la vérité. Paul aura son coco à cola na vérité. Alinga ka mensonge te. Yangona, ya aura son coco. Nzambe ya batelo suko to komi. Lobi na tunu bande konanga iniki babe ngangai. To tinda quelque chose. Po na batrete bana iniki. Bazara ba l'hôpital e bele. E puis tozo kene na bitumbo li kolo. Tozo kene na bitumbo li kolo. Boko bundana generale ya kotumba bientôt. Boko bunana bana inikin, merci. Merci na bande kounyon, sur la moni bolaninga ou ebele. Ba millions de Congolais, merci na nenge bo comprendre bo pesinga confiance. Na ya wapona lo ba bolam na ngate, mais oya malam na kwa kou le kanal lo ba. Merci na bande mignon, sur bande kounyon, ezali blagite, na momo ba certaine de millions de Congolais, na lo ba ki na bino l'air est grave, bo si bo moni, l'air est grave. O azana tembe amon. O pina za kongole. O pina lingaka mabili ya kongo. O ya zwaka mangwile. Lere grave non? Lere grave. Bokoto, boko. O manti na bakala bino bokoto. Po bon mona. Bon moniko. Bak tembe sili ya. Po o akwa ufinganga, zo finganga. Se ba rwando bakola kala, ba ebi lingala bazo kongo. Kongole pino alala kana. Na typhoïde, na malaria. Oya zo de fama papi. Tatanza me bate la boke chouwa ya bobo. Po oya za la makilo kanga. Akumo na ki kuna verite zali. Me oya zo koma. Yo vando zo koma. O fini mwana boke chouwa. Oh. Me tala vina eko. Atambola. Bana nanga batambola ka mokili mobimba. Nga kasa kututa unana mbana ba oba anglete. Nga kasa likoloti. Etazine eko. Oke bana nanga nzaba ya wapesi bango. Oh, bah, nous déconnabino, bah, soupi, makila, bah, somba, bah, passeport, bah, nanana, bah, zion, moutou. Merci, maman Didier Assout. Merci vraiment. Ok, nous avons utilisé qui, maman Didier. Maman Didier, yo, mon balino, koutaramba, naga, koufoudara, masoua. Tanga, ou koma, ki, ça, ça, moi, nanande, yo, ou, ou, pèse, ba, na, maël. Po, se, ah, na, poto, moi, na, zozo, non, 5%. Po, ah, bah, korompa, ka, professeur, te. Surtout école à Belgique, on corrompre professeur de Guinée. Hein? Médecine à Macas en Europe, mais à Belgique. Bon, tout n'a pas toi, INB, ma coïb Sabino. Chancez la vie, gradué na général langue. Gradué na général langue. Assistant social. Bana n'a pas raté, t'es? Pe bakura takate nzamba ko bomba bango nenga bomba ki bana ya Jacob ya les 12 tribus disa ya loga za petrolé le loso ki mboke fungwami pona ni Davinas comme PDG ya société ya loga te pona ni lobby loga sokoka fungura ba banque te Davila tangi ba jeso lobby to tia ba banque na Congo c'est ça biso to zalo ko ba vewe bana na ngai fe bazalo ko ba vewe ba Mercedes ata to kufi ko continuer. Tobe makabo tata kufi biloko tu boteke cité tete oya biso ali koko na nga jefte ya ko gérer eta ke naza vivana kolaksa bana na nga ndenge ba peshaka
Nana na yepona na pêche. Ba na on a fait ba pêche. Nenge papa na bango, Laura a pêché qui lobi biso tout zo profiter, Laura son coco pas zo son biso tout au pêché. Azo kababi wa moyo zino kozobina suka na ilombe. Bokozobina bomona bakite uta Angola po. Soki ngonge koke koke ya mona bande konangai. Bino tu zambe ya pambola bino na lekaki na remese bana yinikini bo continue betida ya yinikini nyoso bo bisa biso nombre boni bato bazana na l'hôpital ya lora ko débloquer moi situation ba petit na ngabo zakuna moyana tanga ba komo na bino atepo ba komi kokota tina ba home na bino ko beta bino ba masasi bo ko kende tina ba l'hôpital bo soigner bato na ya lora sokoko a otinda quelque chose na zana contact na ye. Merci na bande kunyo so balandi biso c'est le moment à to libérer na lobi pe ndeko na ngai o bakangie ada kabambi o bakangie asali e lokote chef beya beya soki aner directeur ane bokanga batu bikanga kangate me bato na bozuka nga baza bande beya oza muluba ada kabambi aza muluba me bande kuna bino mokobo moto moto to aza libre. Nga mutu kanga na linga kesklavage. Ta ona na ole kam na po. Nga na kubanga yo. Pura kata njoto na nga na zana michopor ba estoma ba lufiko me. Nzamba changa malo. Bongo malo balange kene ka papa po. Do na bota magi na Kongo. Na zo mona makila ba Kongole zo tanga. Na zo mona injustice. Na zo mona negi ba Rwande ba koi ba minerde. Nga na kanga na kubete te. Na kubete na kama mutu moko. Azali koya mwana zambe, azali koya makolo ezana zela, azali yenda za koya, naba Davidi na ye, naba Joshua na ye, naba Kimbangu na ye, biso to abana bilaka, papa Kimbangu lobaka je, boko bima libanda boko defendre kumpa ebaka, a ebaka so atika biso nakata libulu, tourne to lo babo ite. Mais Bobomi balè molo, ah papa alè moloto, alè moloto, un homme très doux comme Colombe, papa alè, Seigneur Jésus, soit papa alè, aïmbi l'obe adoration, aïmbi, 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 papa alè alobi, non, sou na zo imba kabo nzambe pe sanga sagesse, il fina l'outatou la makambo akongabi, non, mais, bota la prière yoza na poto yo tata pasteur songolo faka mais ozoko kakolo ba vérité té boza libanda boko kako sauver peuple ya nzambe té ba pasteur oyo be kobiste ba kindumbise bozoko kakote ya vérité bokote ya kaka makambo ya Israël mais mboka na yo place outi tango apôtre Paul azala ki assassin criminel ko je kité ba école ya Jésus. Jésus habite moto fina kutana na yazila. Apôtre Paul na baningane ya basuda na ba cheval ba ulukaka ba bomaka ba yekole ya Jésus. Ba lekina nzela Damas kondi Damas c'est na Syrie na ngomba ya Mosinai na Syrie. Po ba tifeto explica Syrie zale ya bomonenge ba bundisi Syrie na ba Américain ba Belge me ba kokite John Azawana. Lelo ba kombe changer ba don. Nanzela à Damas, apôtre Paul a mona lumière, Nicolas Cheval bou avec. Jezabi yokak, oko sale langai, oko kuma, ponanga pe missione geno sila na Rome, oko kima otea, pe kuna missione geno sila. Ya omoni ba yekoli tu ya nzambe, ba kufa mabe, ba papa le. Moloto a skufi na poison, ba papa Kimbangu na prison, ba mama ki pafita ba tumba ina ajia. Ba totu yu bayaka na nzambe, o ba linga injustice, ba bunisa ba nguna ba monde tenebre. Ba ope, nzambe ya kubate na ba ali ukabisu toko mona, po fito panda sangu malamu ya papa Kimbangu na kata Kongo, pe sangu malamu ya Yesu Masia na kata Kongo, ya umono na za prida preske serpa. Me apotre pola koma Nouveau Testament. Bon, mon apôtre Paul a comment Nouveau Testament? Apôtre Jean, dernier apôtre de Jésus-Christ, n'a pris d'or à l'île de Patmos, na Grèce. A comment Apocalypse? Jérémie a comment? Ba prophète a ndenge na ndenge ba comment? Pour autant, on a dit, yo pasteur, comme l'eau commune,
au kominine au salinine peut toujours zilani n'est pas nayo hein bon mais mille biso distraction au kominine au salinine vérité ni nous bon ça fait bozaba démon bozaba bateau na rolbanini les races des vipères ma vampire les vampirés y a mon peuple congolais pour l'autre souké y a l'aura sokoko merci mingza baba t'es la autre simbelenge na Claudine Dasuka Mama Didier Asuta, place au Lali, Mbote na Angwana, Mabolonga Inda, Bakoya Nzela Moko, Bako Panzana Nzela Sambo, Dese Alibote na Bisho na Maboko Nzambe, Tofuka Mila Nzambe, Me Tofuka Mila Batamokilite, Gloire ya Nzambe, Tokabola Angwana Motote, Olingi Bisho na Malamu Tokira Nona Manam, Oena Mabe, Ngana Koko Soni Tepo, Soki Yozingo Kobo Manga, Yango Mokitozo Denonse, Na Bomi Félix. Na spirituel, na bomi bakanambe, na bango tu bakufi, oh bakete mpoli, me boy bisa batura bino batuko tagisi, batagisi makila ya peuple ya Nzambe. Mwe boy bisa batuna bino bateki Congo, bakabi mabele ya bakoko na biso, ok bakoko na biso na ba 1800 jusqu'à 1800. Mais yoke pays, e botola ka bakoko na biso mabele. Malgré Kasamu alongwe Mobutu aye abateli mboka wana maréchal Mobutu aba boni bisanga bato na bino longwa 1900 basali nini Mobutu dictateur Mobutu aboma mboka Mobutu abatela ki peuple congolais azio muluba azio mokongo azio motando azio mosaka azio mosungom asangisi biso tuba ki maka pobenga moto muluba yaki passe obenga moto mungale yaki passe Obenga moto mukongo ya passe obenga moto o muyombo passe to bano baka bazairwa soki na boy collier pa na biso na tole pa camarade mama pongye zinga na ke melelo kenda kuna kenda le loko la la ba voisin esa isute ba rwandais ba eko diviser peuple congolais ba rwandais ba faiblir peuple congolais ba même ba propre fils Ya mboka wana o batanga ki ba klasi na ba universite ya ba poto na kisasa banini bango pe ba yeba bomili su peuple congolais mais bientôt bokomon ah bo bomi biso biso tozole la tozolo ba bino pe bo satane tour na biso Jésus biso ka Barabas Barabas ko kena nzela wana te Barabas Barabas asala tu ba kangaka babo ba inaka mwana nzambe abi epe oyo kosala Barabas ofute pe Félix bientôt kolela bandeka Félix bokolela bandeka John Nyumbi bokolela ya Alexis Tambe bino tu bozali wana gauche droite les bokolela bosopi makila ya peuple nzambe bokundi bato bakomi bofele bo violer ba mama na biso Boza ko continue ko souffrir peuple wana menzambe ya yebi mitema ya bato ngana likika na yebi ke peuple congolais bientôt le Congo sera libéré pe bokuluka adresse na ngai mokolo na bokuya ebele bato bakoya babime mona mobala azalaka prophète mais merci mingi nzambe a libéré mboka na biso Nzamba okabiso mawa, nzamba pesa biso dernière chance, na tiki libération Congo, na maboko a Congolais, bo comprendre ke dese ya mboka neza na maboko na biso, soki biso moto mi libere te, moto ako libere biso azate, soki biso moto se repentir te, moto moko ako libere mitema na biso azate, motema moto basimba kangote, motema moto zayi moko, sala malamu tika mabe, eni za ya mwana nzambete. Vengeance est à mon anzambite. Na leki apona juger motote, na leki pona condamner motote, na leki nde pona dénoncer, pena terpeler. Naza ko dénoncer occupation ya mboka na biso, naza ko terpeler ba général, naza ko terpeler ba professeur université o ba kanese ke biso tozali faible. Oui, pour le moment, toza faible na chair, mais tozali riche na esprit. Si Dieu pour moi, qui se raconte? Qui se compte? Pour la vérité, il y a l'aura Sokoko, Zambia Batela, l'aura Sokoko, Batoutou, la Pesibino Mbote, honorable camionnette Mbola, descendant Mukimbam, ingénieur Achim Mboyo, beau-frère propre, original, il y a des données, Ngambe Sayo, Asuba Mbote Nayo, Mama Didi Asuta, Mabolongo Inda. Merci Nabino. P.
pe kimi anzambe erenye na mitema ya ba Congolais, l'air est grave, l'air a sonné, moment de délivrance côté, ya Laura Sokoko. Merci Nzambe abatela HM Laura Sokoko, Sokoko ya Laurent.